Mbote na bino, bandeko balandi ya Canal Kin Télévision, mpe boye bolamu na émission na bino Débat. Oyo ezali bongo rendez-vous baculturel, wapi biso mpe tomekaka kodiscute na oyo etali bongo actualité culturelle na artistique na Congo démocratique ya solo. Une fois de plus, ciel ya baculturel na baartiste ezalaki sombre parce que touti kobungisa bato ebele. Bongo Wenda autaki kokufa, ancien soliste ya Viva la Musique ya Victoria Eleison, mpe Stukas Mombombo ya Lita Bembo. En plus, na suka nde azalaki na nouvelle génération. Il faut normalement, il fallait kundama week-end oyo, selon bainformation nazwaki epatisaka Congo. Mwana ya tantine Betty oyo abandaki kolongola biso mwa souci ya komona ya image ya mama na ye, ye mpe awutaki bongo kotika biso. Esalaki mpasi mingi na motema. Tokolobela yango mokolo ya lelo. Tokolobela mpe lisusu procès ya mwana mboka, verdict na niveau ya appel ya mwana mboka Agbepa Mumba, Koffi Olomide, artiste monene oyo azali bongo condamné à 18 ans avec sursis. Donc toloba balibéré ye, mais aza condamné à 18 ans avec sursis, c'est-à-dire que soki azongeli lisusu makambo wana na temps moko ezali bongo ya 3 ans. Makambo oyo eza à peu près ndenge wana oyo parce que azalaki accusé na séquestration ya na agression ya badanseuse na ye. So azongeli so makambo ya ndenge wana, donc bakokondamne. Mais Koffi Olomide libre de tout mouvement, donc toute activité, akosala musique na ye ndenge amesana kosala. C'était une bonne nouvelle parce que yango tobanda oluka esalema. La rumba congolaise enfin emati esika oyo esengelaki ezala banda kala, reconnu mondialement par l'UNESCO comme patrimoine culturel immatériel de l'humanité. Donc eza ebele, donc il faut tomeka koexplike yango makasi. Yango tokomeka vraiment koloba mingimingi na bapaya oyo tozali na bango awa. Na loboko na ngai ya mwasi, na loboko na bino ya mobali, tozali bongo na ndeko Weti oyo azali bongo moko ya bapanzi sango na opérateur culturel, aévoluer mingimingi na mikili ya poto, mingi na Bruxelles. Mbote na yo, mwana. Mbote. Na ngambo mosusu, nazali bongo na ndeko TKM, ye mpe azali bongo mopanzi sango mpe opérateur culturel. Mbote na yo, mwana mboka. Mbote mingi, ndeko Puris. Nazali mpe susu na le cuisinier maison, ye moto alambaka makambo nyonso oyo etali bongo culture na Canal Kin Télévision. Nalobi bongo Laurent Fabrice Balsome. Mbote, mwana mboka. Mbote, ndeko Piris Pembele, merci à trop ndenge invité nga lelo. Tu as tenu que je sois là. Mais mikolo eleki ebele, plus de 2 ans obengaka ngai suke. Voilà. Na lega débat mwa kala, mais nasepeli mpe napesi mbote na bacodébatteur toza na bango na plateau. Voilà, on attend ici King George oyo azali bongo moko ya ba opérateur culturel mpe aza mpe écrivain sur la culture, surtout la musique congolaise, na ndeko Saint-Pierre Roger. Bango mpe barejoindre biso awa parce que batenaki balobela likambo oyo ya rumba. Alors tobandi mwa 5, 2, 2 minutes, 2 minutes, procès ya Koffi Olomide. Alors acquitté, bon, acquitté te, toloba condamné avec sursis. Bazwi oyo kaka ezalaki wana na deuxième degré, yango mpe bake na appel. Une bonne chose pour la culture congolaise. Oui, mais il faut nuancer, hein. Bamosusu balobi aza acquitté, bamosusu neti bato oyo toyebi mwa droit moke, aza condamné avec sursis. Omoni, makambo ya condamnation avec sursis epai na biso toyebaka te. Soki bakondamne mutu, il faut akota prison. Donc na enquête oyo nasali, la majorité ya bacongolais, surtout bakinois, mpona bango Koffi aza acquitté. Mais bachroniqueur lokola biso toza awa na plateau nde tolobi aza condamné avec sursis. Mais il faut aussi comprendre Koffi Olomide, il faut qu'on comprenne. Ntango na 3 ans bapesi avec sursis. Oui, il faut qu'on comprendre ye. C'est ce qui faisait succès ya Koffi Olomide par rapport ya bamusicien mosusu oyo babandaki kokende na badanseuse, parce que badanseuse ya Koffi Olomide, lere abandaki kokende na bango, okomona bango pamba pamba te. C'est ce qui faisait engouement wana, bato bazoya na concert mpo baya kotala badanseuse. Soki abandaki kotika bango, akoki kokende na concert boye, bakimi na bango lokola Fabregas, basote na deuxième étage. Donc il faut nuancer. Oyo abandaki kokangela bango, ati bango na chambre, akangi mpo na biso, c'est pour les protéger. Maintenant, mpo na loi oyo ya bamindele, eza privation ya liberté. Il faut nuancer. Voilà, Laurent Fabrice, quand même, tomonaki vie akei ntina Nkamba mpona kosenga ke makambo wana nyonso etikalaka kuna na Nkamba. Quand même, bayokeli ye, Mfumu Kimbangu oyokeli ye. Très bien. Nkamba pe. Merci beaucoup, Piris. Ngala oyo baboye, bon, tokoloba teke Nkamba esali Nzambe nde ya Kofi Olomide asambelaka, asali. Bon, totya kutu Nzambe ya makambo place aza te. Moi, je vais dire ceci: c'est vrai, il faut bato bazwa précision bien, parce que ndeko Weti alobi eloko moko, le rôle revient aux journalistes ya koexplikaka makambo bien na population, parce que lorsqu'il a parlé de sursis, sursis epa na biso Bakongola awa, moto azokaka sursis. Donc biso tomesana na acquittement. À vrai dire, Kofi Olomide n'est pas acquitté. Il n'est pas acquitté. Il est condamné 18 mois avec sursis. Ça veut dire quoi? Il est libre. Mais Nathan oyo condamné avec sursis wana. Bapesi nini mwa 3 ans. Dossier moko judiciaire, surtout ya genre wana, ezala na niveau ya parquet te na kombo na ye. Donc ndenge kutu aza wana, aza kutu na ndenge mabe koleka ndenge azalaki liboso, mpo sikoyo lokola épée ya Damoclès eza likolo. Justement, donc c'est pas un acquittement, c'est une condamnation avec sursis qui n'est pas aussi mauvais, qui est bien. Mabe ezalaka ki okota ata un jour à prison, mais lokola aza na prison te, il est libre de tout mouvement, il est libre à baconcert, il est libre à makambo tout, sauf que oyo asalaki, asala yango lisusu te, parce que on lui a pas condamné pour na makambo agression sexuelle, kobima na badanseuse, non. Bacondamné ka pour na séquestration. Ndeko Weti explique yango très bien, ndenge bande kokanga badanseuse na kati. Mpo na biso bato mwindu, mpo na biso Bacongolais, c'est pour les protéger, entre guillemets, ndenge ndeko Weti alobi, mais mpo na bango, epa na bango eza séquestration. Yango. Moins d'une semaine, bato bakimi bango nyonso. Donc, ce qui revient à dire que celui Kofi a condamné, ça allait être aussi un manque pour la rumba congolaise, pour la musique congolaise. Otolobelango, rumba ndenge ekomi à niveau ekomi. Donc, pour moi, Kofi s'en sort bien. Donc, et tous ses fans, tous ses Kofifi, va s'en sortir bien. Dans une condamnation, je sais que c'est un homme discipliné, un homme correct et qui va vu aussi, entre guillemets, oyo ba na niveau de justice, oyo bapesi ye 18 mois sursis ekosalema te, akozala ndenge azali ti ekosila. Rappelons aussi que dans les années antérieures, Wazekwa aussi a été condamné à 2 ans avec sursis. Cela ne lui a pas empêché à kosala carrière na ye normalement, sauf que azalaki na pendant temps wana, azalaki na bacondition moko basengaki efo azala. Maintenant aza bien, aosala makambo. Donc pour Kofi aussi, c'est comme ça. Tous les fans ya Kofi bayebaki aza acquitté te, ya teke batiki ye, non, aza condamné, mais eza avec sursis. Sursis wana ezopesa ye possibilité ya kosala nyonso akoki kosala, mais pendant temps wana nde dossier moko judiciaire ezonga na parquet te mpona nkombo ya Kofi Olomide, surtout mpona bafait oyo bacondamné ye avec sursis wana. Voilà, ndeko TKM, connaissant Kofi Olomide, yo yebi Kofi Olomide bien. Bon, bandi makambo oyo ya musique kala na barapport na badanseuse, surtout na barapport ne na bana papa, alingi bamama trop. Ye moko aloba yango. Sikoyo lokola basene 18 ans avec sursis, oza sûr que ata likambo moko boya mokie koya te? Biloko mosusu ezalaka naturel, au moins ye asali yango na ndenge moko boye, ale ezwa meme na ndenge mabe, interprétation na ndenge mabe, ale ekomi dossier moko judiciaire. Bon, merci beaucoup, ndeko Puris. Nga d'abord, étant que culturel ya mboka na ngai, naloué d'abord makanisi ya bazuzi ya mboka ya poto na oyo basali na ndenge balibéré Kofi Olomide. Na kaka na question oyo omei kotuna wana, omoni Kofi aza wana, mondele apesi ye tie sursis wana, apesi ye wana ya 3 ans, kosala mbeba mosusu te, mpo soki osali yango lobi, ekozongisa yo susu na mibeko kuna, etinda yo na boloko. Kofi, étant que responsable, étant que artiste et musicien, asimbi mpe aza koreprésente bendele to culture ya mboka na ngai mosika na bamboka nyonso. Naza sûr te Kofi Olomide akoki kozonga lisusu na bambeba oyo esalami wana. Soki azongi yango lisusu, kaka biso na population baza kotala biso, bakoloba ke non, Mopao vraiment esengeli barééduquer lisusu autrement. Mpo oyo nakoloba yango, bakonzi ya mboka mpe ya baetando nyonso, bamboka na bamboka baintervenir. Na selon makanisi na ngai, mpo avant bakata procès oyo, akei na bamboka ya Rwanda, mais biso moko ya Congo démocratique, ya Congo ya ngambo, bakonzi nyonso tu akuna mpe batali ke non, ye mpe ali représentant ya monene ya rumba africaine, congolaise en particulier, africaine na Congo ya biso ya ngambo en général. Akoki kaka kokenda boye te na boloko. Bakonzi na ngai, botalela ngai mpe likambo oyo. Bakonzi oyo bamboka na ntangi wana baintervenir mpe autrement. Yo kasi intervention vraiment ya bakonzi na biso na justice française wana, bango état de droit tolobaka kuna, eza solo justice, eza lokwa ya biso awa te. Oui, bien sûr, eza lokwa a te, mais bacoopération mpe ezalaka entre mboka na bamboka. Et puis yango bapesi mbano 3 ans oyo topesi yo, Kofi, ya sursis, kobandela lisusu makambo oyo osalaki te, mpo quand même mpe atako bakoki mpe te bazwa maloba to ya mokonzi ya mboka na basusu ya mboka bapoto, banéglige yango, eza mpe sous forme ya sabotage. Bakotala mpe mwa bapeine, balobi ke non, ndeko Kofi, kobandela makambo oyo te. Soki obandeli yango, tokozongisa lisusu na procès, ekomema ngo na boloko. Donc dans ce sens là, mais soki azongeli yango lisusu wana, population akomona ndeko Kofi Olomide lokola matoi mangongi, donc akoki kozongela lisusu te. Voilà, ndenge nalakaki bino barégion de biso wana, ndeko Saint Piroger, ndeko Saint Piroger, oyo kokuta likambo yango ya Kofi Olomide, yoza parmi bato oyo ere mo mpe na yo bakomona na baconcert na yo, omona mpo oyembi mwa nzembo ya Kofi. Ozalaka mpe na tendance wana mpe lokola oza parolier mo monene mpe Kofi Olomide. Ndenge yo oyebeli Kofi Olomide, rapport na ye na bamama, akobenga na badanseuse mpe te, parce que ye alingaka badanseuse mingi, badekoraka mpe na ye na baclip na ye, tomonaka bana basi. Ekozala facile na 18 ans ya sursis bapesi ye pendant temps moko ya 3 ans, eloko ya ndenge wana ekutanana na ye te, surtout na barapport mosusu ya mabe oyo azalaka na yango na baninga na ye mosusu oyo baza na milieu culturel mpe na bato mosusu oyo bazalaka ne na vie? En tout cas, merci ndeko Peris, merci napesi yo, merci. Et puis, je m'excuse un peu na retard oyo nazwi, donc embouteillage ya makasi. Hein, donc oyebi kaka période ya bafête na bamisala ndenge ezosalama na mboka. Donc bandeko, bolimbisaka mwa retard. C'est une bonne question. Nakoloba boye, navandi mwa moke na viango. Nakoloba d'abord par mpona histoire na nga, aza vie ya liboso ya musique na biso ya mboka. Vieux apesanga chance moko boye, alobi Saint Pi Roger wana otanga na Académie de Beaux-Arts, azwi na 96, hein, 96, juste avant kamuza kota wana, apesanga 100 balles série wana. Non, 600 $, c'est beaucoup. 100 $, abisomba guitare, Quartier Latin ezali yaka avie na kotoyaki na travers Rombo, wazalaki ya TKM, neti TKM wana to ya ndeko nanga TKM, donc chaîne wana TKM, bakolo nango wana. Est-ce que oza facile mpona? Donc sikoyo nga na koloba boye, ka Mopao, place aza na salue, avi mwa mayele ebele e nazwi ndenge ndeko na biso ecao toloba, aza motu amarchaka mingi na stratégie, na atravaillaka moral ya bato mpo makambo nazala top. Ozomonaki baza bavie ebele, mais azaka parmi bajeune, aonage kaka wana, anageaka parmi bastratégie mpe kaka wana. Mais nakoloba na oyo etali na koexclure bandeko badanseuse na carrière na, eza na mwa mobulu. Toyaki na vie na biso Bayoni Babayano po akufa, père son âme, ayebisanga abi parmi bato oyo bavandaki na Kofi, musique avi ya nde osimba mpenza te avec barumba na ye e accroché, mais parti ya baconcert ebande kosimba mpenza te, po musique epesa ete elala mwa rumba kaka trop. Parce qu'il fallait il fallait asala nini, abandi oréfléchir nde parmi badanseuse na ye Zina, mais plutôt Rosette Kamona. Rosette ayaki kozala trop na vie, asollicitaki non, vie tokobanda obina pe te, ave pa mona bango utile. Premier concert bameka dégâts, donc vie musique na ye, bamama bakompagnaka yango na succès wana. Siko danger, c'est ça le danger. Mais là wana azalaki na bacontrainte te, sikoyo akoma bacontrainte oyo bokomema na bino. Condamnation ndenge ezali, eza oui, condamnation eyaki, mais nakoyebisa yo, toyi musique neti nga tombeli mwa moke na musique na biso, makambo moko ndenge elekelaka na baréalité ya musique na biso, basere baesa yango grave ndenge wana te. Wana soki naoloba ntake musicien mpe. Bayesa yango grave te, mpo namona mpe likolo. Oui, nakoteli vie te, akoki kosala acte wana te na miso ya bato, surtout aza mama, kobete na miso ya so wana ekosalama to biso tu tomona. Mais basere mpe bayesa yango ata nde bayeke no, faut koprotégeaka bato. Mais toyebi ndenge mboka na biso tokende. Motu mosusu donc awuti na ndako na bango embraza, akenda te, mais aye Quartier Latin, objectif kaka faut akende mikili mpe akima na ye. Donc tout yo osali ekende ngo na mai yango. Omoni vie, faut akangaka bango façon okangaka. Namoni kaka bafrançais na baterme sécrétion boye boye boye, eza na kaka bakangi no na palais mpona baprotéger toyesaka. Mais Puris, au dissocier un groupe musical na ba danseuses. Les danseuses font partie de musiciens. Maman baaccompagnaka biso. Donc Kofi akozala soit à danger te ou bien azala kobanga mpona badanseuse. Non, badanseuse baza na Quartier. Non, le problème inquiétude peut-être ezali le rapport entre Kofi Olomide na bato mosusu oyo bakoki koutiliser badanseuse kaka te, bana basi, parce que toyebi apport ya bandeko na biso bacombattant na dossier oyo. Bomonaki bango wana bakoki, parce que ça se disait que bafille wana ebele bazalaki poussé epai ya bandeko na biso ya poto bacombattant. C'est ça le problème. Eloko olobaka que grand Mopao, place azali, il faut bureau travailler sikoyo makasi. Omoi ntango ozwa likolo, yebaki baovise kaka bapierre epa na yo. Moni via likolo, tokokanga sevoile baface te. Via aza na likolo na ndenge nango, baoluka bastratégie. Tomona ngo même na bajoueur te, po ani apresenteki bébé na fenêtre comme problème. Mais so epiris ngano, tobimisi babébé na biso na fenêtre nango affaire. Donc omonake ntango yo oza likolo, faut comprendre bureau na yo, omettre batu nyonso tu bagarde fou mpo eprotéger bajara mambo ya bongo. Surtout envers les dames, voilà. Et puis sursis yango eza kaka na France, hein? Eza kaka na France. Ah oui, parce que c'est Ah, c'est la justice française. Ah. Ah, c'est là où il a été jugé. Et akoki koreprendre yango awa econcerne ye te awa. Ah, bon, là, ça, non, c'est une nuance. C'est une nuance. C'est une nuance. Il faut, c'est une nuance. C'est une nuance. C'est une nuance importante. Mais moi, je veux Parce que la sanction, non, parce que la sanction. C'est la justice française. Commise en France, jugée en France, sursis eza en France. Ce n'est pas valable en Belgique ni au Congo. Non, mais il faut enlever ça dans la tête de Koffi Olomide. Il faut enlever ça. Non, wana tokoenlever après. Non, il faut enlever ça dans sa tête. Et alors, important, il ne faut pas dissocier les danseuses et un groupe musical. Non. Oyo elekaki mpona Kofi eza kutu eloko à présenter. Ce sont des histoires qui datent. Banono badiamant, elles ont dansé il y a longtemps. Est-ce que il y a eu des intox oyo esalemaki? Baintox esalemaki epai ya bacombattant, ceci cela, mpo baya na dossier wana, baraison esu na dossier wana, ça on ne sait pas. Mais la leçon à tirer ici, que Kofi Olomide, il est assez grand. Étape avion eleki oyo auti olekisa yango, a raté prison. Maintenant il faut azala correct ye moko consciemment. Nous, on peut analyser, on peut dire, mais eloko eleki conscience na ye moko par rapport à badanser eza te. Mais je sais qu'il est discipliné, qu'il est correct et que biloko ya bongo ekozonga te. So botia na mutu na ye ke eza kaka na France, non. Voilà, TKM, yo baproblème aza na problème de TKM. C'est pour la vie. Toyebi comportement bandeko na biso. Mais c'est pour la vie, monsieur Wechi. Nakopesa yo maloba, ndeko TKM. Oyebi te, okozwa no maloba, mutu nyonso ozwa maloba ta eza ndemo. Voilà, ndeko TKM, yo oyebi bandeko na biso ya poto to voilà bafaster. Voilà. Boketi premier mpo na ye alobi Kofira soki ayawa akokangama, asuki ye Kofira akokangama, ye wana aza libre. Siko mpo na bango, peut-être connaissant ndenge façon d'agir na bango, hein, mode d'emploi na bango, toloba bango mona, on dirait que bango bapoli. Alors mpona bango bakoluka peut-être bakomoluka baide mosusu. Alors vraiment ekozala facile po to babi sursis eza kaka na France. D'abord bacombattant Fabrigas wana abeti concert. Donc déjà kutu équivoque wana nga nazomona yango ya bapoli bapoli pas déjà bakomi ya kopola déjà bapoli. Donc félicitations d'abord na Fabrigas. Non, omoni, nalobaki yango na ebandeli awa, Kofi Olomide aza responsable. Kofi Olomide aza déjà un grand artiste ya mboka na ngai Congo mpe Afrique mobimba. Je suis pas sûr lelo susu akozongela biloko wana soki ndeti nakokenda. Te, bango kopiéger problème toza ye tolongo na Kofi barapport na ye sikoyo na Aza mayele ya kosa, ayebi bacombattant bango balite mpo babiloko nyonso ezala. Il faut des preuves. Faut aussi des preuves. Kofi aza mayele, ayebi ke no bakombata bango mpe basali boye, babimisi gauche ndenge aloba, babombi droite. Ayebi ke droite na bango moko mpe bakoyele na ndenge moko boye, babousculer mpo bazongisa na kati ya 3 ans, nazonga na boloko. Mais toyeba ke Kofi Olomide aza mayele. Bureau oyo ndeti saint Pi Roger auti koloba, bureau non musicien, ye moko azali artiste musicien et puis leader na orchestre, bayokaka babureau na bango te. Ah, c'est ça, c'est important. Bayokaka babureau na bango te. Ye azali maréchal Mobutu Sese Seko Kuku Ngwendo Wazabanga. Fabrice Oseka, ye ayebi ke ateka bakosela. Aza un père, donc président fondateur nyonso tout ezali ye. Donc bureau oyo akoloba ya malamu mpona ye Kofi Olobi nde po tozotanga nkombo ya Kofi, ye akoyoka yango te. Mais yango soki ozosanga sikoyo nde ayoka. Nakosenga yango mpo mondele alobi déjà soki ozongeli lisusu na 3 ans oyo asursis, okozonga na boloko. Tosali bacoopération entre biso, nga na wana makanisi na ngai na bakonzi mpe ya mbongo babengi na baintervention. Elingi kama intervention trop. Bon, ok, c'est bon. Mais yango wana Rwanda tokendaki pamba te, toyebi makambo toza. Te, akendaka kose produire, ezali production. Ezali production. Biso awa et puis bamboka mosusu ebele ebele tokendaki kaka tosengake no bakonzi, tala ngai délai na ngai yali bientôt, bakokata procès na ngai ekende na suka, verdict ekoya, bomeka mpe kotya mwa mai katikati ya dossier oyo. Toyebi makambo yango ndenge ezalemaka. Et puis bakonzi ya mboka bapese mpe, mais Kofi Olomide kozongela te. Laurent Fabrice alobi yango, totala age oyo tokomi yango, soki oke lisusu boloko ekozala mpasi mpo na musique na biso et puis na famille mobimba. Voilà, ndeko, avant tokende pa ndeko Saint Roger, yo ozalaka na Poto, sursis eza na Poto, na France précisément. Soki ozalaki na bureau ya Kofi Olomide, conseil nini okopesa Kofi Olomide par rapport ya comportement na ye? Mpo aza résident na France, hein? Aza résident na France. Toyoka biloko baloba ye kutu ke ono achange ntango banda osamba kutu alobi achange nationalité. Bon, là voilà, mais aza résident qui est vrai, il est résident na France. Akoki kose comporter ndenge nini vis-à-vis ya bamama na France et puis mpe vis-à-vis ya bato oyo na ye bayokana te? So ozali personnellement, Kofi est pris en otage. Mabe eza nde biso bacongolais. Fabrigas, tozwa exemple ya Fabrigas, asali nini na bamusicien na ye? Deuxième étage basote. Alors bolingi Fabrigas asala nini? Même Kofi lere akokende kaka na badanseuse, atiki bango, bakokimisa bango. Finalement, nous avons un problème qui est ici chez nous. Batia biso na mutu ke poto eza paradis. Or l'Europe n'est pas de paradis. Tobongisa nde mboka na biso, tobongisa mboka na biso. Kofi asala nini? Mitu na biso nde eza. Mais so ozalaki conseiller na, oyebise nini? Okoyebise nini so ake na poto avivre ndenge? 3 ans akende na France te, ekende bamboka mosusu, sala ndenge mpo na nga. Soki atiki 3 ans na France, baosala ye nini? Parce que ceci wana eza valable na France. Mais par rapport à mikanda, aza obligé kokende na poto. Au contraire, kutu badanseuse awa bayebi ke soki Kofi ayebisi bango boye, bakozwa ye en otage. Boyebi ndenge biso tofonctionnaka. Le vrai problème eza biso kaka. Mais il est obligé akende kaka parce que problème na biso eza nde biso bacongolais, na oyo ya Congo na oyo ya poto. Nayebi te qu'est-ce qu'il faut faire, soit bazokisa fimbu, tozoyoka te. Voilà, c'est Roger. Ye na paraphraser le vieux oyebi, le feu président Kasavu balobaki boye na mondele, naolinga nde eteka ye akende mwana mwa lingala kota kwa. Alobaki na mondele: "Mon peuple, donc je demande aux blancs de rester dans tous les domaines, sur tous les domaines, parce que mon peuple a une conscience nationale inachevée." Voilà le président, le fait, le grand prêtre Kasavu. Peuple congolais, biso nde toza. Vieux grand prêtre mona edi toza na conscience moko nationale inachevée. Yango na ye na maloba vieux alobi eza nini? Donc okomona moto azoyino eza noko yo azolinga échec na yo, ezaka yo, ezaka Laurent, ye mo moto azolinga asala fo te kayemi tonga Saint Roger. Donc problème toza nango awa, faut tochanger façon ya kotambwisa ndenge mboka na biso ekozala na mentalité na biso. Sinon ndenge toza boye, bandeko, par exemple ozomona ndenge musique na biso, ah, en tout cas Nzambe aza monene. Nalobaki, est ce que musique na biso moto yaka na ghetto to baartiste? Baartiste nde toza na ghetto, pas notre musique. Yango ezwi prit parce que eza déjà esprit bapapa basala déjà. Tokoma wana. Tokoma. Donc nazwi kaka mwa épingle eloko wana parce que na mokili na biso nde toza boye, comportement na biso nde moto ya na problème. Façon de vivre, façon d'être na biso, yango moto ezobloquer biso. Ozosepela na yo kaka ke neti nga arata voyage te. Kayema yebi na 2014 avec le producteur Pierre Munzale, naza na nga na succès te, mais Nzambe ayoki nga mawa, tindi producteur aye loka ti koseka mpona bina na succès te. Bongo na succès, bato bayebi na baoki ablendaki na de la forêt, succès ezalaki. Sikoyo eyaki te, il faut kondimaka te. Na kita nga nayaki mystique, balonga bayebi, eyaki mokili mombe ebeta lisolo ya psychologie naka na Werason. Mais sikoyo naa nango te, ora wana ekitaki nosa effort ezonga, ebandi ezonga kobata poto babenganga trop. Donc nazwi voyage na 2014 ba Pierre Monzale, mais bafiche ebimi avec le fait Manu Dibango, parrain na ngai ya concert na Zénith d'Orléans. Tala na bachance ndenge wana, oyebiki bakandanga mosusu bayebi nanga te. Soki aya awa aza moto ya Kabila, tokobeta. Ngai nakutani na Kabila wapi vraiment? Bongo yo kono ozwaka oza mpe na succès te, okende kaka bango kobeta baplace. Biso okende mpo toinventer ville ya Orléans na baactivité. À part la musique, je fais la peinture, donc nanga napesa baformation et na yango parrain mpo sala wana etonda na ngai nadiembe na nsima Manu Dibango. Donc pour dire que soki ozalaki conseiller ya Kofi, olingi oyebisa ye? Na ngai nayebise. Azape France pendant 3 ans. Nayebise boye: vie, zala prudent. Yango nasoulignaki likambo ya bureau, parce que bureau soki eza makasi te, eza serein te, petite moko akoya mpenza boye, bandeka via otoloba obe Laurent otoloba, motu moko akoyi mpenza alongoli akati soutien, akoyeli oyo na makasi, ekomi problème. Bakangi bafoto. Bafoto, ekomi le problème. Yango nabaki bureau, nani alinga kota mona prêtre, nani alinga sola na ye, c'est là où bureau faut travailler. Eza te nde biso balese ale motu moko abo petite mwa danseuse boba akoti mpasi, azongela trop, azodenda trop, oyeka mama ayo biso likambo na litoi. Non, limite là-bas 100 mètres. Heureusement vraiment que tia 100 mètres. Heureusement, précision wana ke eza nango vraiment kaka na France, parce que soki ozalaki sans frontière, elingi eza mobulu. Non, je veux dire ceci, neloko les amis de Chalobi, bon, ntango abi na France, bon, Faut continuer dossier, faut continuer. Ndenge ezaka na France, bon, je na concédé quand même, mais je voulais dire ceci: ndenge olobi ke bacombattant, ndenge Kofi akendaka poto, on peut lui faire des blagues, des jeux bona opana. Il faudrait dire que na ntango bapesi ye ya sursis, dossier moko ya kala, je ne crois pas que eza na compte. Badossier ya sika. Non, eza badossier nde ya eya sika. Badossier nde ya sika. Mais moi, j'ose croire que na asir bacombattant wana na Kofi balokola baza na orange nde tolobana po soki avant Kofi abeta concert, nalandaka baréseaux sociaux te. Ceux qui ont dit, les Bokechu, les commandants Eso et les autres, nayebi te. Un jour ata bonjour bonjour baopesana, je ne sais pas, nayebi te so baopesana. Position bazali eza mpenza mpuku na nia okutu eza moke. Te baoma Mais opéré. Non, bon, en tout cas Bokechu na Kofi Te, mpuku na nia wa Congo on ne sait baoma pas, mais opéré. on verra, on verra. Mais ce qu'il faut dire ici, c'est quoi? Oyebi ke badessous des cartes eza ici, c'est la télévision, on ne peut pas tout dire. Comme l'État sambisi a condamné pour séquestration, biso topesi yango bacontenu na biso tokoki kopesa mpo bakima te, mpo basala boye te nde bakangaka bango. Mais oyebi ke organisation ya groupe musical so ekomi na poto na ndenge ya kala, de 1 yo okende poto, fo simbisa buka. Rapidement, parce que faut tokota. Yo oke poto, fo simbisa boye famille, fo esala boye, fo esala boye. Nayebi te soki Kofi asalaka yango. Mais ces filles là oyo bafunda Kofi, ce sont les filles oyo batravaille na Kofi pendant très longtemps. Pas Kofi seulement, je crois misusu batravaille na JP, nayebi te, peut-être. Basusu mpe bazalaki pa Boketu kaka. Basusu mpe bazalaki kuna. Il s'est passé ce qui s'est passé pour la musique congolaise, pour la rumba congolaise. Dieu merci, Kofi a sa sortie moi bien. Moi nde bien. Toloba sa sortie quand même bien. Ndenge olobi so nayaki bureau ya Kofi na oloba nini, eza kaka likambo ya kozala bureau te. Aza musicien, mais soki akoti na, soki Kofi akotali na prison, ekomi affaire d'état. D'état, ouais. Ekomi mpe affaire de famille. Comme donc ndenge atoza ezalaki na lete ya Papa Kofi, Wemba. atoza yaya Kofi, atoza nani ya Kofi, il faudrait kopesa conseil na Kofi Olomide. Mais na bilito tooloba, Kofi, il est très intelligent. Na oyo biso tokoloba, nayebi te soki obakisele nini. Il sait, comme il est là, soki azolanda nga vie depuis mon frère, je te salue, mais ayebi ke nini oyo akoki kosala, nini oyo akoki kosala te. Azape kaka France. Non, il peut même pas appeler la France. Ata akei mpo azala repris de justice mpona likambo ya bongo, eza mwa pasi. Eloko nde tokosenga na basere na biso, badanseuse, même le musicien vient évoquer nde bamisa Fabregas bakimi. Comment moto akoki komemo na poto yo okima? 5 minutes, hein, 5 minutes likambo, parce que ça fait très mal. Fabregas asali makambo nyonso, donc. Oyebi, ekomi mpasi mpona bato. Werason bapimeni ye kutu bavisa, nombre ya bavisa senga, mais Fabregas oyo aza peut-être na aura moko te to na notoriété moko te na Werason, bapesi ye quand même. Ake, moi je connais petit moko azalaki petit na biso, toyebi Sulu Pipers, azalaki shege awa. Bandi yango. Azalaki shege awa, mais quand même Fabregas amemi ye na poto, bakomi bakimi. Est-ce que wana kopesa epesa mais on a vu, bon, tolobela mpe mwa nini, bato mosusu bacritiquer bina file, il faut se le dire, hein. Asali video, azosala neti akima, esali salité. Alors omona te kopesa image moko mabe, bato bakokoma kobanga sikoyo mpo bamema. Après une semaine, groupe presque 70% bakimi. D'abord, oyo ige mpo na nga personnellement, oyo ige bavideo asalaki personnellement. On rappelle que aza mpe na poto, hein? Aza mpe na poto. Personnellement, nasepeli nango te. Neti na lokota ya lofalancais balobaka: "On fait pas la fête lorsque ça brûle chez les voisins." Donc nasepelaki nango te, mais nayebi ke toza toujours bacongolais, toyebi ndenge nini tokobongisa. Mpo na nga, baartiste oyo batikali, Saint Laurent, puis Roger azali awa. Avant okenda poto, nakosenga système akala ezonga. Ezalaka mabe te na justice, il faut ozotuna yango, batikisa buku ya lopango. Soki justice alobi eza mabe, oye toke sikoyo toévoquer baproblème. Tala papa justice, tala likambo eza boye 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 boye, awa nga na dépense, tala baambassade boye boye, baexige boye boye. Soki buku ya lopango lelo ezali, eza mpasi. Kaka moko papa aza nango, azomba na carrière. Oui, kaka moko wana, mwana na ye akozala na mwa difficulté sauter deuxième étage soki obukani. Bango na 12e étage. Soit totie ndenge papa alobi. Na 13e, soki osauter kuna. Même ata kuna mpe boye, tolalaka bapongi, omona tu badusoli na mwa se batie na se, bakimi baki. Mais soki ebike buka lopango oyo papa atikala moko kaka na Bandalungwa to na Kisensu to na Kasavubu, ekozala mwa mpasi. Conscience ya ndeko oyo ekozonga mwa moki. Saint Pi Roger ozomema okese na poto, buka lopango wana, buka lopango te. Otikali. Otikali. Même ça, pièce maîtresse atikali. Atikali. Donc mpo soki bongo te, baambassade ya biso bakopimela biso makambo ekoma susu plus grave. Fabregas asali mwa esengo na biso, amemi bandeko na poto, mais retour oyo eza mabe. Il faut tocondamner babizalela boye, eza malamu te. Voilà, Laurent, tozonga na yo. Saint Pi Roger na bino mo bazoloba na bino sikoyo, soki bozwi susu voyage cop mwa ndenge wana bino benga yango cop, bozwi cop mwa ya se produire na poto, il sera difficile pour vous maintenant bokende na bato, parce que nde mpe basali ndenge wana ediscrédité mpe groupe ya Fabrigas na ye moko Fabrigas, parce que le demandeur ya bavisa, c'était Fabrigas, moto akendaki kosenga na niveau ya maison Schengen, je crois. Ekoma mpasi mpona bino, crédibilité mpe eza kobeba, baobebisa bino bamakambo. Iris Pembele, conscience. Ntango oloba makambo ya conscience, eza important. Via te koloba eloko moko, les amis balobi ya Dewech, balobi makambo ya nini? Est ce que kuna mpe potongo eza nini? Moni problème moko eza na moto ya bato. Donc akan biso moko totransforme mboka na biso koma mystique akan, parce que tant tozomona kaka ke non, mais pour bango bakoma poto, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont travaillé, bachangeaki façon d'être na bango mpona koaméliorer vie na bango. Poto eza couleur kaka te. Mais sikoyo tosala concrètement wana, concrètement tokosala sikoyo nini? Bana ndenge wana eza bana oyo nzala ezali makasi sur tous les plans, cerveau eza ya kobeba. Donc ngai naobenga yango mikolo, même bapeti na mosusu bayemba, tokomi na baescroc musicien. Donc ndenge aye wana azofente respect mikolo wana, ota tosufraka. Petit moko omona ye mpena na sapato, azoyemba, ezoninga ondire ngando, azoloba, ochange ye forme, opesi ye, oza nango mpe to ndimi, obimisi mwa deketch no, opesi ye, opesi yo. Obiki soki akomomona na misiki mwa basere mwa bayaka wana baniva bakomo esalama te. Piriste koseka, tomona mpasi ba omona petit soki amwa elongi ekomosokwamaka mwa moke, déjà bandi olakisa deya mwa face ya tembe, okebi mwa sere osolo ane beye pa komotante ndenge nango kuna kozwa mpe ka ye. Donc nyonso wana eza makambo. Problème ezali nini? Problème ezali nga nazwi idée, bandeko oyo bazokenda po biso toke te. So bolingi bokende, les amis de Wechi bapesi idée awa, balobi boye: lokola deuxième niveau bazosauter facile, bazokita, bokóma na 13e niveau. Omoni soki bomati bango tel ya likolo. Liwaka nde moto ezozele moto akokima. Alors yo soki okangi bachambre na bango, soki bakoti, kangaka afongola, tiango na poche, kende kolala. Yo leader, bango babima na ndenge na bango, parce que tout eza Opréparé mpe mbongo bien ofuta bango mpo babima, faut répétole. Opréparé mpe mbongo bien ofuta bango ntango bakosisa tournée. Mosusu ezali boye nde tobeta misiki awa, nde tobeta makambo eza ebele. Omona wana parfois leader, parce que oyebi, chaque fois bana wana mosu omona lelo baproblème ya kolia ana babana neti na bafin de l'année boye, kolia, bilamba, bana bakosaka bamaladi pambapamba. Oremarquer que na nzoto moko investisseur déjà ba 8000 balles. Ocomprendre nde bamusicien na biso toka na bango ba 8000 esekota, badanseuse bakoma na ba 13 000. Donc badéclara koleka me bajo na bango. Mokolo bokokende sikoyo, yo mpe faut récupérer mpo oza zoba te. Ce contrat ngo ezalaki nango parfois kaka 3 concert epesi nango kaka 25 000 $. En tout cas bosatande bozonga na ba 300 balles mpo nga funa récupérer na logique, parce que naza zoba na bino te. Alors tout wana yango mona epesa déjà na epi bafamille awa. Tiala, zala mayele, tosi tobengi yaya kuna aza na polo, yo nano obimi te. Bafamille, botika kointoxiquer bato. Ntango mwana un artiste d'abord akozala na tendance akokima na poto te. Moi je peux pas. Toyaki na débat moko lobi na bisi nga poto na esutuka na nga nango te, esutu nango mo otala yango trop na internet, namona yango kaka boye. Voilà, faut tokota na likambo ya rumba. Donc vraiment bandeko, tosenga bino oyo baleader bazwi chance ya komema baninga na poto. Bandeko, soki oza artiste ya solo, okoyeba ye. Un artiste ya solo aza moto asutukelaka bamatériel te. Voilà, ndeko Weti, on dirait bazo accuse mpe bino bato bovandaka na poto, bino bato bokimisa, parce que babi baede bango bakima mpo bato wana bakoni na bio mbala na bango liboso bakóma na poto, bakimi na butu, bayebi nzela te, nani alakisi bango nzela na. Alors ce sont nos frères congolais vivant en Europe nde bato bazoaider bango bakima. Et puis mpe deuxième chose, c'est comme si baproducteur yango oyo baza kobengisa bagroupe na poto baza na bango organisé te, baza organisé te, parce qu'on a vu le premier concert a été reporté parce que bato bayokani, producteur na artiste bayokani te, biloko mwa mike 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 babeti te, Weti. Oui, moi je suis tout à fait d'accord na ndenge bozoloba, eza faute na biso. D'abord faute ya liboso eza ya biso bajournaliste. Il fallait tolakisa ba reportage ya ba réalité ya poto. Très bien. Tolakisa réalité ya poto. Bamosusu basalaka te, bandeko. Bamosusu bazalaka na aide sociale. En Europe, l'aide sociale, c'est pour les pauvres. Comme les kuluna. Comme bon, excusez-moi, kuluna eza bana na biso, comme bashege nde bakologer bango na bandako lokola oyo ya royal oyo l'État azopesa bango. Donc l'État aza na obligation ya koassurer damage, kolala, kolia, c'est une obligation. Et soki osali operdre boulot, il y a un revenu de remplacement, il y a chômage en attendant ozwa. C'est l'État qui assure ça. Alors biso tovandaka kaka na aide sociale. Aide sociale, c'est pour les pauvres. Tu dois justifier que tu es pauvre. Maintenant, soki ozwi ka mwa ndambo wana 1000 €, otindi awa 1000, osombi mwa costume na yo ya 500, oya awa na Kini, okomi riche. Non, Alors que tu es non, pauvre en tu es réalité. pauvre. Pauvre. Tu es pauvre. Mais Et puis, une fois, on a déjà terminé les études, il faut travailler. Et là, on te fait sentir que tu es noir dans un pays de blancs. On te fait sentir à tout moment que tu n'es pas chez toi. Il faut tobanda kosalela ba émission ndenge tobanda bien. kosala avant mpo ya kofongola miso ke on est bien awa nasali. Mais comment bandeko baza na poto wana bayebi ke bango baa bapauvre? Artiste anga naza na carrière na ye, akoma lokola Ekomi jalousie. Boko lokimisa ye. Non, ekomi jalousie. Kutu même baembargo oyo yango na ye na dialogue musical, Tozokoma wana. La cause n'est pas politique, la cause c'est la jalousie na potanage oyo tozalaka na bamusicien, parce que quand les musiciens allaient là-bas, Kofi seul nde abandaki kologer bafille na ye. Oyo ya Papa Wemba akoya, bato nde bazwi bango na bandako. Te baorchestre tout. Baorchestre tout. Maintenant l'heure ozwi neti Piroger aye epai na ngai, nazwi ye na ndako na ngai, ngai nazokende boulot, ye na mama na bana. Na mama na bana. Ah, yo te, wana eza exemple. Eza répondre ve na ngai. Ouais, eza exemple. Memanga na osala ngo te. Eh, yo te, hein? Apesa Yo exemple. te, hein, wana eza exemple, hein, Voilà. Piroger. Alors pour ceci, ça dossier. Dossier wana. Est ce que ntango balobaka Poto eza cimetière baartiste, est ce que baartiste bakomprena yango? Bon. Po bazokontinue okima, c'est que on dirait elobaka mpona bango. Eza cimetière, eza cimetière. Poto cimetière ya musicien, ça dépend d'un artiste à un autre. Moto ko alokwa Kanza, bokoloba ne teke poto aza te. Na opesaka exemple oyo mpe oyo mpe bakenda, batikala ou bien bakima, oyo mpe baza koévoluer quand même, mpe moko moko bazali. Mais je vais te dire ceci, likambo ya Fabregas, c'est l'échappée nakoba te. Donc les plus na utiliser superlatif ni nayebi te, na respect nayebi te, donc l'esprit spectaculaire, l'esprit plus rapide. Donc nayebi te. En tout cas, naza très mécontent. Osala te na mission, bafingi Fabregas. D'abord, eloko ya liboso alobaki, eloko liboso na comprendre te, olobi likambo ya Fabregas, alobi likambo yango te. Il faut tobongisa mboka na biso Congo. Très bien. Oui. Il faut Congo na biso nde ezali oyo. Kopesa exemple ya petit wana, Zulu wana, yo oyebi vi nga na yo na bato tu baza te, oyebi vi ya petit wana. Il avait une belle voix, aza na talent na ye, akomi koyemba na Fabregas, na gentillesse ya Fabregas amemi ye na Poto. Toi, tu croyais que cet enfant là na vie oyo azalaki nango na mboka Congo, il pouvait rentrer, tu vois? Donc eza na biloko moko soki donc mboka na biso nde papa Fatshi Béton abongisa mboka. Mboka nde soki ebongi, mon cher, kokima na Poto, bato bakoavandaka na Poto. Les amis de Wech ayebi Poto, azo expliquer biso baréalité ya Poto ici là. Si tu es bien chez toi dans ton pays, okima Poto te. Alors oyo basali Fabregas, d'abord sur le plan humain, c'est mauvais. Moto asali badépense na ye, amemi yo na Poto, bimisi ata infanté. Fabregas pouvait aller seul, azwi bamusicien na Poto kuna, babeti ne concert. Mais il a fait confiance mpona crédibilité ya musique na ye, azwi bino, boki bokimi na sens wana. Comme puis Roger alobi, bien entendu na complicité ya bafamille, ya bato baza na Poto, bandeko na bango na Poto. Mais c'est malheureux. Dites-moi, nayebi te na miracle nini Fabregas ozwela lisusu visa mpo akende su kobeta na France. Et par ricochet, eza kaka Fabregas te, eza mpe baartiste musicien mosusu batikali. Bon, mpona Ige, mpona Ige Makanda, mpona Bina File nalandi. Bon, j'ai du mal ya kocommenter nini wana. Puis Roger azawa azoloba lokwa mosantu, mais ye mpe, oh, je te dis, ye monde aza na, soki azala mpe na adversaire na ye, eloko moko boye esalemi ye, akozala na baétat ta mosusu koleka kutu Bina File. Donc eloko Bina File asali, naki kocommenter yango te. Non, yoka ngai, non, loin de là. Nalobi boye, ngai kojuger neti ye Bina File na acte asali, nakojuger ye te. Il est assez grand. Non, j'ai dit ceci: il est assez grand, ye moko ayebi baacte aza koposer. Mpo na yo otali yango na réseau sociaux, asali malamu par rapport ya makambo oyo eleki? Ngai na opesa réponse na place na ye te, naopesa réponse na place na ye te. Le plus important wana ezali kosepela ou kosepela te ya Bina File, non. Le plus important ezali bamusicien ya Fabregas oyo basali mabe, c'est ça le plus important. Baréaction ya bato wana esali eloko te. Mais il faudrait aussi applaudir oyo batikali na ye ti lelo, lokwa babekam, bashomi, bapetit danseuse ya merveille. Soki baye bango to na Kisasa, en tout cas, ça sera une bonne chose. Gina PMF aza na ye, donc ye kutu ata tikali na Poto, ça sera pas un problème. Ndenge abundaka mpe maso akima na na regret. Voilà, il nous reste 20 minutes, je crois. Sikoyo toke makambo ya, ça c'est une victoire oyo nalanda ye Félix Wazekwa alobi si Papa Wemba soki azalaki en vie nde peut-être butu mobimba wana nga bando yemba. Journaliste kutu ya France. Ya France 24, France. Alobi que peut-être là où il est, il chante. Dans l'au-delà, il est en train de chanter, parce que c'est vraiment une victoire mpona bato nyonso oyo basala nzela, oyo babalisa chemin, basala basacrifice ebele, baganya eloko te, bakufa bapauvre, bafamille na bango etikala pauvre. Mais lelo rumba oyo bango babundela emati na niveau ya likolo makasi. Alors ndeko Weti, si topusani, sacre si tozwi, mais tosbanda sikoyo kozwa bagarde-fou, parce que naza koloba yango, nauti tosala deux émissions avant celle-ci oyo tobanda koloba la menace qui est en train de guetter la rumba congolaise face ya musique urbaine. Déjà bajeune. Awa lelo bamati rumba, bajeune na Kisasa oyo eza capitale ya rumba na Congo Braza, balingaka su rumba te. Il suffit d'aller na bafête, so batie barumba yaka moke, bango Bakomaka awa. Barebo banani yo batia Okombwe. biloko na bango, bayembaka wana. C'est une musique ezosala ntango yango. Il y a un danger sikoyo, rumba eza kobunga. Baguitariste na Kinshasa oyo babetaka rumba baza lisusu te. Ndenge tokakala, toza na 25 guitariste na Lemba, ye kuna ayameki aleki, ezaka su te. Badrummer baa lisusu te. Je ne sais pas, nayebi te so bosala constat wana. Puis Roger aza musicien, ekomi mpasi mpo bosali test, bomona baye 5 guitariste, bongo mosalela bato fier, baza lisusu te. Il y a un danger. Alors, qu'est-ce qu'il faut faire maintenant? Awa rumba emati na niveau ya likolo, l'État il faut asala nini? Baartiste il faut basala nini? Parce que faut tokende liboso, parce que tokozonga su tobanda okumisaka bango. Non, qu'est-ce qu'il faut faire maintenant mpona tomérite eloko wana? Parce que oyo tozwi lelo, mérite ezali mosala oyo bavieux basala dans le passé. Eza oyo tosali lelo te, eza oyo basali dans le passé. Lokola tozwi sacre, mpo tomérite yango ti mokolo Yesu akoya, qu'est-ce qu'il faut faire? Voilà eloko tolina tosala, mbuta Wechi. Oui, il faut raisonner sur ça. Tout d'abord, c'est la reconnaissance. Et deuxième élément, on a koloba, tout ça danger. Il y a des gens, oyo, basali tout, bati biso na mitu na biso ke toza bazoba. À un certain moment, à force de répéter que toza ka bazoba, Congolais, et boye, on dirait tokomi pe bazoba. Or, même na plateau, na ndenge tozo raisonner, nous raisonnons. Nous devons maintenant avoir bato oyo bakoguide bato mosusu. Dans toute société, il y a des modèles. Des élites. Des élites. Mais baélite oyo ya Congo, soki omatisi kaka motu, babendi yo na se. Il faut to raisonner. Rumba, ndenge olobi, soki tosali attention te, ekobunga. Or baivoirien, banigérien oyo bakomi kozwa mbongo, bazwi mbongo na musique na biso. Heureusement, baye koreconnaître. Il faut to raisonner. Et je suis tout à fait d'accord, il faut to Il faut raisonner. Faire quoi maintenant? Le gouvernement doit faire quoi? Le gouvernement, c'est-à-dire il faut tosala équipe moko autour ya ministère ya Culture et Art, tozongisa nano musique na poto, tosilisa nano wana, tosala nano dialogue culturel. Basalaka badialogue politique, tosali dialogue culturel financé par l'État, tovandi, toraisonne, tosali barésolution mpe toapplique. Toza na ba trois sources ya financement: toza na basponsor, toza na bamécène, ba Eric Ndala, ba Abeda Yachou, toza na bamusicien. On peut trouver de l'argent et donner aux gens pour réfléchir, et puis tosali barésolution na biso et puis on applique. C'est ce qu'on peut faire, parce que tout le temps on dénonce, on dénonce. Tosalaka nini? On critique et on dénonce, mais on ne propose rien. Et puis on ne fait rien. Donc on met tout au provisoire. Yango Kinshasa ekufa. Les artistes maintenant doivent faire quoi? Les artistes eux-mêmes, bakolo rumba, bahéritier oyo bazeka siko. Bango te, bango te. Toza na baétudiant ya INA, toza na baétudiant ya INA, toza na bachroniqueur, toza na baintellectuel. Il faut aider bamusicien. Bato babaliza chemin bayaki bana INA te, hein? Hein? Bato babaliza chemin mpo lelo tozwa victoire oyo, bayaki bana INA te. Non, bango batangaki na babelge, bavieux Kallé batangaki na babelge. Okokende na école primaire, basalaki baétude générale, et puis babandaki kotalaka rédaction. Soki otali bachanson oyo ezalaki kala, akobanda na nini? Introduction, développement, conclusion. Bachanson ya mikolo oyo, okomona moto abandi na conclusion, asukisi na introduction. Voilà ça, puis Roger. Et puis Tabu Ley azalaki comptable. Professeur aussi. Ah, professeur aussi. Saint Roger, yo artiste musicien. Lelo rumba, obetaka rumba pure to obetaka rumba, parce que rumba eza Lineti na nga na mama libongi, libongi na nga. Non, parce que rumba eza na variante ya lendombolo, c'est le rumba, mais eza variante ya rumba avec les badérivé wana. Badérivé, mais yaka na kati ya rumba. Ntango bazoloba bango, ezaka rumba. Alors bino siko baartiste musicien, parce que ndeko Wecha exclure na bino nano te. Voilà, bino bamusicien, est-ce que boza conscient que musique oyo obetaka, musique oyo bapapa basali, musique oyo ematisi biso, eza na perte de vitesse? Merci, question est très très pertinente. Mais nazongi, le vieux Wecha exclure biso te. Parce qu'il a parlé, il faut tozala na une bonne politique culturelle. Soki nalandi na maloba ne yango, kasu ya makambo eza, toza na politique culturelle te oyo eza koaccompagne culture ya mboka, précisément neti na makambo ya musique. Y a pas une politique mise en place mpona koaccompagne baartiste. Toza neti bana moko boye, batata na bango bamonanaka te, me batata baza. Ozo comprendre? Toza donc tozokende, ocomprendre? Tokoyi mokolo papa na bino. Mwana papier. Mwa papier, papier amonana te. Nde musique na biso yo, bakombo ozobimisa na banga ntama. Donc omona biso eza kaka wana, omona biso ezali, tozali encadré te. Nazongi avec beaucoup de respect, ta nalongoli chapeau bas na bavieux na biso tout basala makambo ya kitoko. Bongo bavieux bayaki badiscipline, biso toza baimpoli, comprendre? Tozali komona te. Nazoloba na mikoti, mais naza so otali baexception ezalaka na kati ya baimpoli. Omona bato kaka baojuge, bacomprendre ke yaka impoli te. Nde balaurent ayebi ke na impoli na bateka ye na VH pa osentir kaka sikoyo. Donc nde naza boye, souci na ngai ezalaka ozotala mpena ndenge musique na biso ekende na perte, bato bacomprendre te. Je dis là, tant tondosola, est-ce que j'ai posé une question à votre confrère Doudou Kunku: est-ce que musique na biso moto ya na ghetto to baartiste? Artiste mo apoto ya tovanda ne ya débat boye, akanisaki so ndeni abulenga ya neti artiste mongo ndenge wana. Na explika ye alaka se ghetto na oloba oyo nsima bapale batonga ghetto boye te. Na explikaki ye ghetto. Et puis ndenge tozali, okomona artiste, tala place problème ezozala. Okoremarquer bavieux na biso, d'abord orgueil ezalaki te. Quelques-uns baki, mais majorité bayi baorgueil te. De preuve ani, ngai nayaki na famille ya Joski Kiambukuta te, ma héberge nga 5 ans epane na palais. Baya bavieux bayaki na ouverture d'esprit. Bavieux Lombo, okotele boye mpe asonam akosola nao. Bavieux Pepe Kale, biso okende bandula ya mpele, bakuba bovanda wana, boya kozwa leçon lelo. Ale botie problème, botuna, azobeta concert lelo. Tunanga na otiste bakombo te. Bavieux na biso tu lelo na bajeune oyo baorenye lelo, nanga po peso mbote, mais fozala. Donc orgueil moko elati biso, ça fait freiner notre esprit d'avancement, l'orgueil. Nazo élever baélément ezobloquer musique ya lelo, l'orgueil. Motu neti Jean Gubalo, yo okutani grand prêtre ya champ ndenge wana, aka na orgueil. Kasi blocage ezobandana na comportement na biso te, façon d'être na biso ya lelo nde moto ezobloquer yango, mpe ezopesa bandeko mosusu akanda ya poto kanda. Motu moko bolingi neti okomi omona okomi neti Nzambe, oza moto okokufa papa. Donc ce comportement là Comportement ezopermettre oye koya na comportement, oye koya na façon. En général, na vie en général, comportement oyo ya musicien te, biso nyonso. Bon, tolobela nano kaka ya bamusicien. Omonaka façon na biso ya koagir na société eza propre te. Motu moko boye, toza na batike moko boye oyo eza epai baivoirien te, mais babangaka musique na biso. Mais okutana, tokutana bavieux lokwa bamanu Dibangu, tokutana bavieux lokwa baebele, baself Keita. Donc aza vieux moko boye, bozosone ndima teke yeyo. So amoni artiste asepeli. Oyo ya biso mona neti nazoyoka solo, ndenge ayoki yo solo, akamwe. Mama naoloba, Laurent ayebi. Donc eloko tokosenga, comportement d'abord ya biso échanger, tozala très humble mpe to apprendre, ocomprendre, ekesalaka to avancer. Na oyo etali génération ya lelo, bapeti na ngai mpona mwa ya naumeli mwa moke, nayati te bosi lelo te, nazali. Voilà, po te baboyaka, baboyaka bana wana bana succès, andima te akomi bamo mokolo no neti na kotanga so bandi otangelinga bakombo na biso wana peti na. Et puis toyebani nde toza boye. Donc nde toza comportement na biso kaka, nazo insister, l'orgueil elongwa. Yango nakoloba na baleki oyo baye lelo, boza na sérieux problème na barythme na bino wana boye nango. Bo azwaki ya libanda ting, nakosala 50 nzembo azengo tiki papa weto nene, mais rumbo biso oyo toyekoli epa bavieux biso, ovanda epa vieux, des fois ovandi banda ntongo ti poko, otala nde vieux osala chanson, ndenge azoyemba. Mais lelo eza bongo te. Alors problème eza nango kala te. Makambo na bino bomonaki wana eza bien, wana ezofacilité na bino. Producteur moko oti libanda ye na mwa baproposition na babusiness wana, oyokanisi yango musique. Abu Pia. Voilà. UNESCO, merci. Est-ce que baacteur oyo baza siko sur le terrain, tozwi ba génération nyonso, bakokoka kopérenniser valeur wana bapesi? Très bien. Merci pour la question. Ba co-débatteur na nga, bake mingi sur le plan musique, hein, en général. Mais nga na ngina tika nanu kaka na rumba. Na rumba po yango nde lelo ekomi patrimoine culturel immatériel de l'humanité. Puris Pembele, rumba eza esu ya biso te. Eza esu ya ba Congolais te. Rumba ekomi ya monde entier. Un Chilien akoki kolobela mpe rumba o Karmapa abeti, o Saint Pierre Roger abeti, akoki mpe kocritiquer yango mpo eza mpe eloko na ye. Naye te soki ocomprendre na oloba. Eza su rumba congolaise. Non. Ekomi rumba. Ekomi rumba mondial, ekomi international. Donc responsabilité ekomi makasi na baartiste ba Saint Pierre Roger oyo babetaka rumba. Une grosse, pas une grande, mais une immense responsabilité Devoir. De bien faire cette rumba, de bien chanter, de bien styler. Dommage, eloko lobi, malheureusement, eza vrai, mais il faudrait chercher ya kosilisa yango. Ba vrai guitariste ya rumba. Parce que rumba, ils ont les chanter, c'est les jouer, c'est la, ah, c'est la guitare. C'est l'orchestration. Na kati oyo. Bongo wenda ochokufa ko. Voilà. Naloba, il y a un ami ba Nicolas déjà azolanda, c'est mon ami, aza artiste musicien, mon ba classe, les gars et tout, atia de musique. Il m'a dit ceci: l'État, c'est une proposition ya musique, balambi nyonso ya rumba oyo batikali, oyo balambi pene ya rumba, bango nyonso baa na poto. Et puis Manda Chak avait dit aussi na landa na émission, bango tout ozwi balokasa ya mbongo. Awa boza koassurer bango te. Bango tout. Awa boza koassurer bango te, bakovanda ndenge. Lui, il a proposé que l'État, loko ekomi boye, l'État lokola mpe awa bazwi ndako ya Papa Oyo bawasala musée na studio ezala kuna, bazwa bongo oyo nakufi na ndako, il ne presse plus. Baconseil akoka kopesa mpo na rumba ekee nango kaka boye, baoyo batikali kuna, baramener bango awa na Piris, naina baselo, pardon. Ah, si, si, Na kata ezalaki mwana. Ezalaki kaka parenthèse. Bango awa, bango nyonso tout batie bango na studio kuna, baloger bango, bapesaka ata, basala ata baatelier, eloko mo etika. Bakufa na poto kuna, bake na nyonso eloko. Yo kuta olobi ka oyo baza na poto, même oyo baza awa, il y a des Ah, têtes, non. Eh, baza, mike papa. Mike baza na bango, il y a des têtes oyo soki abetelo guitare mpona rumba, otressaillir de joie. Rumba oyo ekomi patrimoine mobimba na niveau ya ina. Mpo na nga, il fait comme cours ya musique te, mais cours ya rumba. Rumba. Donc bansi oza kotanga wana, batika poto, bazwi bango na frais ya l'État, baye mpe kopesa cours ata na lingala. Oh, mais ça monoko na biso. Ata na lingala. Eza ni monoko na Esala biso. mpona Mpona valeur. kopérenniser rumba wana, c'est ça. Lokola ekomi international, Chilien ou bien Français ou bien moto ya Guatemala akobeta mpe rumba. Soki aleki yo Congolais, okoloba nini? Donc bato baza na droit ya kobeta rumba sikoyo, ils ont les droits intellectuels. Le danger, c'est celui-là. Voilà. Bajo moko boye Non. akomi concentré, abi alela rumba. Ah, yekola. yekola yango, akomi abandi danger, aleki na voilà. Mais élément moko olobi te, mokili etambolaka na mbongo. J'ai pas fini. Okoki kobeta rumba moko, monde entier basombi, okomi millionnaire. Voilà. Mais C'est ça un problème. Pour chuter, je vais dire ceci. Ba recommandation wana, je vais à ce que ndenge kuluta lobaki, ministre ya culture. Parce que elle aussi était à notre sengango mingi. A profiter de eloko oyo. Asangisa ba musicien, ba chroniqueur en musique, ba mécène, bato ba réfléchir ensemble. Nini okosala, okosala pour rumba etikala na kapu wana. Fini les bêtises dans des chansons de rumba. Il faut esila. Baokoka. Po mutu mo aza na États-Unis, akozwa nzembo ya rumba, yoki, il va demander aussi des paroles. Mpona basete na biso tokomaka mpe, il va demander aussi des paroles. On va lui dire quoi? On va lui parler du lit seulement? Laurent. Des oreillers ou bien Laurent. de nini, de nini? Laurent, Donc il y a un non, grand travail à faire. Piris Pembela, il y a un grand travail à faire mpona rumba, pour que to garder cap na biso. Mais coup de chapeau na bapère fondateur ya musique rumba. So ekomi patrimoine, eza mpona musique ya lelo te. Oyo bazobeta bien bazali, mais eza beaucoup plus mpona bato ya kala, mosala ebele oyo basala mpona. Tolobeli yango to nyonso te. 5 minutes, pardon, pena, parce que. Oyo eza likambo moko oyo eza victoire ya Congo. Alors teka ye. Merci beaucoup, Puris. Donc omoni lelo kaka olobela mpe kaka mbala moko mpe ndenge Célébron Wenge, Célébron voilà. Wenge, voilà. Lelo soki ndeti kaka Laurent lobi, soki ezalaki na musique ya lelo, tongosala ata 1000 ans mpo tozwa patrimoine oyo tozwi. Oyo eza pasi. Lelo kanga data, lelo tomona monsieur soki wanderker moko boye na États-Unis akoma millionnaire to milliardaire rumba. Na rumba moko. Kanga data lelo. Mboka. Oyo biso tozali awa, totikala kaka oyo asotaki na 12e étage, oyo alieki nini boye. Tokosuka kaka na bafutilité oyo ezanga motu na makolo mpo bandima biso oyo 60e candidature oyo ekotaki na UNESCO, mpo bandima lelo rumba ekoka le mardi le 14 oyo tozwaki yango. Ezalaki eloko ya facile te. Yango nga na kokendaka na kosenga na biso baartiste, mokili mobimba déjà bareconnaître rumba na biso na niveau tokomi, na niveau ya barap nde batangaka baslow nyonso, bakomotanga mpe na rumba. Tozwa yango ekoma eza ya biso na Babrazzaville ya ngambo. Tozwa yango, totia yango en considération, totika bafutilité oyo ezanga ntina, mpo soki toke kaka na baguerre oyo yango papa oyo alobi awa, bazokenda kobongisa mamu na poto, mais jamais JB na Wera na Koffi Olomide bakosangana mpo basola na bakombata wana, mpo basola na maboketu bamonaka na biso tosimile pembe na Boketu, eza impossible. Totika biloko wana. Célébron Wenge ezali le 25 décembre. Tozali na mposa to honore. Eza mpe rumba, bango mpe bana rumba. Rumba, c'est Bango grâce bana, c'est la dernière génération à porter un plus na rumba na. Voilà, le 25 décembre. Omoni lelo, banda musique ezala musique, banda même Michael Jackson atikala kosala eloko te, concert ebandi 20h ti 13h, etikala kosalama te. C'est grâce à Werrason na JB Mpiana. Il faut tovaloriser Wenge wana. Yango lelo ngai opérateur culturel natalaki ke non, tovaloriser nkombo wana etikala libela ya libela, ndeti rumba mpe ekei lisu likolo. Le 25 décembre oyo na Bandalungwa, esika Wenge esalama, tokosala Célébrons Wenge première édition, l'espace La Jolie na Inga ya Suka. Kuna nde esika tokopesa mbano lisusu na Wenge na biso ekenda liboso. Bato bana ya lelo baye lelo bayeba nini oyo ezalaka na Wenge wana. Toza na baexposition photo, toza na bavente aux enchères ya batableau kaka bapeinture oyo etali Wenge, tozala na babarbecue, tozala na karaoke, tokozala na bahumour, makambo ebele kozala na kati wana. Donc na invité samedi prochain na Noël, le 25 décembre na Bandal, tosepela. Obengi kaka na 089 012 30 52, ozala bienvenu. Weti, une minute. J'ai une bonne nouvelle, hein. J'ai une bonne nouvelle. Oui, j'ai une bonne nouvelle. Ndenge nayaki awa na dialogue culturel, tosalaki déjà livre ya dialogue culturel, tomonaki ba Jean Goubal, toprésente yango na ministère ya culture et art. Madame la ministre me donne l'autorisation ya koorganiser dialogue réconciliation entre bacombattants na bamusicien. Ekozala na Belgique, ekozala table ronde C'est une bonne chose. culturelle. Qui vont participer? Qui vont participer, c'est-à-dire bamusiciens, bajournalistes oyo bakouta awa lakini sous l'égide des chefs coutumiers. Bachef coutumier nde bakoyoka bacombattant, bayoki bamusicien, tolobi eloko nini bozoreproche bacombattant Très bien. et bamusicien. Et puis na Belgique Na bafrère ya nani? Mais les têtes. Officiel, l'État. J'ai présenté un projet au nom de l'ASBL des Amis de Wechi. La ministre m'a répondu, nasalela ye budget comme tokendeki poto, il faut tolobelaka yango parce que babandaki kocritiquer ngai. Ngai naza mwana ya IEC ya tongo tongo. Voilà. Ya 1982. Bon. J'ai terminé et puis j'ai terminé à l'université libre Ah, de Bruxelles. Voilà. Diplôme yango oyo Pire Roger otala. Et puis haute étude commerciale Saint-Louis. Somo. Oyo nani alobaki toke Te moto atia te kotanga, tozonga na na les mayele ya amis de poto, tobongisa mboka. Je suis le caméraman le plus triqué ya Europe. Belgique, cameraman moko te aleki ngai na badiplôme. Même bato oyo afati baza kuna, baleki ngai na badiplôme te. Voilà, en tout cas. Yango bakendeki epai ya ministre, balobi cameraman moko akosala boye. Nake epai ya ministre na badiplôme, ministre apesi ngai lettre, nazwaki yango lobi. Donc tozokende dialogue 100 personnes ekobima awa. Onga kuna za. 100 personnes. 100 personnes. Towana mpe na plateau nga na. E tokosala table nini, dialogue culturel na table ronde oyo babetaki indépendance chacha. Bamusicien mpe bakobeta disque indépendance ya dialogue culturel comme ça après. Espérons que redécanter situation ya bacombattant, parce que musique lokwa rumba emati. Et puis ça sera sous les kuna, ministère des Affaires étrangères belge. Vous participez, ministère de l'Intérieur, vous participez.